Mbote mbote pa wande kunyosu pardon na yena lombango nazana ndako na bina natala na telefone bande konanga Esa nga pase, esa nga pena mawake mboka na biso Kongo modelo to ezana ngo modelo mboka na biso zo kende bande konanga video oyo esa nga pase pena mawa kumona Kongo don mobeko ezate président Félix message za pona basala ka bon tu soko zibo konzi hein okoli na mboka mndele oza mwana politique oza mwana politicien comment ça la ka mutu oyo aza mwana politicien tenga za politicien ta sa politique te bande kwa nga sa nga politique te kota la vidéo oyo bande pardon Mande konanga esa inga pas kumona kingai na lobaiki na uloba makambo ya Kongo te. Paske makambo ya Kongo soko olane yango ukwa kukufa na yo. Mboka moko ezanga lua, mboka moko eza kobandana prezida. Kende tina batu msusu, mboka moko ezanga mibeko, reste ezalaka te. Populasyon zana duwate ya koloba. Ya mwoma ketozo wakana zoranga desio na lobaiki na koloba ngote me. Na eko loba ngote kapona video na utiko weyamba ngona miniti oyo bandiko nangai. Eza video moko ya somo. President Félix. Félix. Atasuko zubo konzi. Okufanda na batu. Félix, okozwa bokonzi, okofanda na batu, okofanda yo mokote. Okofanda yo mokote, ifo zaka na batu. Ifo zaka na batu, bandiko nanga. Kozwa bokonzi, namboka mngele, mtu nyo sata boba zaka ba teroriste, meba boma abango bongote. Seki bakangi bango. Bazui ba récupérer yo bako kanga bako tia yo na prison bako sambisa bino babo makabongo te na Congo ba Rwanda bazana na bazo boma bino est-ce que bobomi bango bande konanga video ya somo Congolais za ennemi ya mboka na emoko Congolais zo lina koboma mutu oyo aza pembeni na ete o azo déranger te politique ya Congo bande konanga Nako tia video te na tia ka audio po ba blocking ati. Video, bandekona ba kangaki bango ba bomi bango lukwa ba yama. Bandekona ngai. Diana talango awa. Oh!
Bande konanga na kasike bozo boyoki audio. Bande konanga babomi batu na Congo président Félix. Okomi ko bomala bande ko tala ke bana bandene ozomona bangwa ba mino mi balé. Ozoli a koto koto ezopela koto yo e komi akala ombelia basenzi. Bato basala mobutu mabeza bandele. Bato batuba mobutu poison. Ya tonga, eza ba mindele ba kosa ote. Ndeko, nako tika la Kongole. Bandeko, na vi ojo oyo. Nako kotia video te. Bat, soki ba kangi batu, bo kotia bango na prison, bo sambi sa bango, bo sambi si bango te, me bo bomi batu, na ndenge nini, président Félix. Président Félix, oko sala mboka na nani, ba rebe, Kagame azawa, na ba Kagame, ye, nani, président babé anani Kabila zawana Obama ye Obama Kabila président oko tala bokonza nozo kende nango oke nango mabé naza muluba te na contre pe muluba te me basala bokonzi bongo te basala ngo bongo te bande ko nga batona babomi bango lokwa bayi babomi bango ezati ki basambi cité Félix okufana na bokonza te obima na nzoto ya basi okufana na bokonza wana te oko umela te ba mindela na boma bango Félix bande konanga somo ya video ona tikala komona te bande konanga Félix eza nini na kati ya Congo ozo boma bande konayo netuka ba nyama sandisa bango eh bande konanga esa nga somo eh Nzambe na ngai na bena kokotala te na kokofanda bote na saki bomona awa omoni awa mwana cha na pe video zake na kati ya video bozomona awa bato ba kenda ko sala nini coup d'état bakangi bango batie bango na kati ya motuka tala soda oyo meme pa mbongo Félix azofuta ye combien oyo soda oyo ye mutalo beta masasi soda oyo babwa ki bango bibembe bango ikwe na kati ya mai bande konanga na somo bande konanga mwana tango na Facebook ezate esanga pasi komona Félix bato basala mabe loi na yo eleke ya bamindele te loi na yo eleke ata bamindele te Afrika eko inao mabe makasi. Afrika mobimba. Félix bako inao mabe. Pete bande kono baluba bazo konseyo biente. Esa inga pasi kwa mwake nde kona nga mobali. Babo mae mutu ya bongo soki asali mabe. Kanga etiaye na prison. Soki nga nazalaki president. Mboka wana. Parti ya nini IDPS bako boma yango. Elo kupina ho kondani. Tango bakela kosa coup d'état basala kango na video te basala ka video te ye bako lamba nzoto na yo okende na coup d'état ba lamba ka nzoto olami nzoto te oye nzoto te okende ka bomu ya ko bandi kona ba kwena kati ya mbiskali ba rebe bazana kati ya zamba nanga zana bobomi e bokangi e bobomi e dani ba wili azawana boke ko kanga ete pona nini bino ba soda oyo oyo soda o azo boma bande kona ye. Oyo. Ha? Oge wo kanga wilite. Oyo. Oyo azo boma bande kona ye. Oyo. Soda oyo. Bande kona nga. Félix. Basala la bongo te papa nga. Félix. Félix. Obimana nzoto ya basi. Omela nzoto ya maya ya mwasi. Bokonzano kufanda kana ngote. Esa inga pasi na baike makamba mboka na olobe lango te. Pasosu oyo lande lango, okwa kukufa na oka pamba. Bande kwa nga esa inga pasi. Na ba, o, na ba biloko aboe. Eh? Tala, avo, mosala ki ere makasi. Makasi ya kusala video. Masala ka video te.
fale bo kanga Félix wana bo kangi caméra wana iga keza la bien mais bo sali vidéo na bo kangi bato na te même bato bazana bino même bato bo sali plana bango bango moko ba te ki bino ngaza politicien ta sa politique te na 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 ibi makamba politique te mais comme za makamba mboka to loba mais nde kona o kongolo zo bomaye mande kona nga président opposa problème partout en Afrique. Et ça, il y a pas de souci. Ah, merci.